bobeti volcan oza pesaka bilengi donc toza na posa overse mpe fo verse kaka bali ba bonjour na bino bonjour bafani nyonso balela bobeti volcan yeyo respect to bafani na nga nayebi bolelanga ya trop bozotuna bobeti omona lisusu te ozoyoka na lisusu te par respect moi de maman comme la maman apesaka baconseil baremarque kitoko ko afai na nga nalela bino vraiment nalela bino ya trop baconseil na nga nayebi ke baisa un plus na bacouple na bino donc nga naza mpona bino boza mpona ngai bozotuna botini ndamona esute po non naperdaki telefone mais en tout cas mabobenga kaka bozwa ngai sikoso bobengi bozwa ngai nalela bino vraiment bamama nabonga mona pia ngazela mimika mpona bino source ya libala yo noza source ya libala mama donc lelo olobela babasi nyonso oyo abala te nasangisi bango angela mwa mwasi mipesa valeur na odi mipesa valeur na yo omona mwasi kitoko mwasi nzoto me mbala de escroquer mbala de escroquer nyonso le mwasi malokola nga bobeti nde na teni na nga maboye vraiment donc ngana nga mpena do na tonda na nga mpe apartout mbali moko aye kaka apesi nga $20 tokende na chambre asibi nga don esprit ya $100 mais okamwisa ngai do asali façon nyonso kaka te mais papa atosali bongo mpe okendango te atosali bongo mpe okendango te etikala kaka bamama pesa nzoto no valeur mipesa respect makasi bamama esali na vraiment pasi mama yeba kopesa valeur nakoloba elo mo boye donc yaka lisolo mpo ngai babeti nga asalaka ba recherche naloba te naloba makambo oyo ezosalama omoni famille mo boye donc mama akomi kobima na motu asukola ye bilamba oyo arepasela ye bilamba na mobali mwana mosala mais erosala bongo valeur eza ozomikitisa makasi donc mama na soni donc kamoko nazoka kuta oloba yango ti mais na oloba yango kaka mama soki papa ki mosala mama so akoti na cuisine abimani na mwana mosala oyo arepasela ye bilamba oyo donc mwana mosala moko ntina te boli mosala na termine na mobali mais na okitisa ye mpo aza na mwana mosala na kati ya ndako wana so mama ere asala bongo baza na mwana mokie mwana wango akozala 4 au 5 à 6 ans mwana mona nyonso mama azosala cuisine na mwana mosala mwana na ye mpe mais mwana ye moko bajuge kaka ju mosusu mwana afandisi papa atuni papa abisi papa namonaka mama so aza na cuisine moko mwana mosala na biso oyo azobeta ye bambatango na nsima mama sikoyo akiti boye mwana mosala siko aosala ye boye papa atuni oloba nini aexplike papa ça va problème eza te ekozala peut-être na ndolongolelo mo papa deya comprendre eza eloko mabe esalamaka mais moye aloba naye akomisa mwana keza eloko mabe eza te mpona éducation ya mwana papa mpe akomisa kolandela mama papa akomolandela mama balobaka 9 jours eza ya yo mais jour moko baokaka jour mosusu papa abimaki vraiment te asali koma kobima mais aye kozonga akangi mama ere yo ozosala bétise wana na mwana mosala ena valeur te omipesi na mobali no valeur te yatuna ndaka libala okosala eloko wana te eza valeur te mama mipesa valeur mais ere osala bon domestique na yo oyebi ere abima libanda na bacamarade na ye akendaka koloba nini atongaka yo omoni eza bokutuko na bapatron na nga mais ere otongo bongo ozoleka na nzela mwasi monene yita oyo opendaki zengi kamwana biso betaka ye bamai na kati ya ndako na ye valeur eza te omikitisi papa jour wana abimaki te
Pas betito akosi mwasi otena ke musala na kende iti ai kuzunga ye moko akani bango kuti bada mwa musala beta kwa bandiyo kwa to ma pesika si mwa musala beta papa koti papa boyi kuganga soni papa tuni mwasi eloko oyo sala anga yango na mwana musala valeur nini opesaka mwana oyo nga na ofuta mwasi akomotala kwa bizengi suka donka mwasi akodefendre yoka nde mwasi adefendre mwasi aodefendre nasalaka ngo mpo okoka kosibanga bien te eske eza na sansi non mpo nanga mpe na kondane mama okosala ngo te osala ngo te na kondane yo mama yokanisi soki papa mobali na yo abalaki yo obozalaka na ye akoki vraiment kosiba obili okezwa mwa mosala akende mpe epai to mikitisi valeur poko okokita ntina niveau wana eyo moko mobali na yo ava tio na ndako banda mama eza vraiment valeur te nga mpena na kondani yo okosala eloko wana te po ero mikitisi valeur no na mwa mosala okende epai te idondo uzana so bomi bana okomi mwasi ya mwa mosala me okoleka ata na babaya te bato bakolola yo soni eyoyebi ke mobali na ngai mobali na yo ava bala yo abandaki kosiba yo bien me ere bokomi na ndako osiba biso bien te fandisa mobali na ndako dofandisa mpe na mbetu bebe okomi osala bepwana osala ngai so bien te kobanga no boye te bebe ngai alingaka osibanga bien osibanga so bien te mpo anini talisa mobali na yo ere otalise bo mobali akochange mbala ochange eza ya yo aochange mpo eza droit na yo odeklare droit na yo ndenge esengeli mais soki okomi kotriche mobali na mwa niveau ya mwana mosala oyo azosokola bilamba azodepasse mama eza vraiment bien te likambo naza explike bino esalami ya réalité eza vraiment bien te mwa mwasi na perde libala mpo mobala bise nga na yo esili na niveau mwana mosala epuis esalamaka déjà mwana ayebisaka ngai esalamaka eza vraiment valeur te so ere perdre libala mwana mosala wana okende epai te mpo oza na mokolo na ye mpo mwana mosala esili yo mpe libala ekufi oregrete mama botika biloko wana eza vraiment kitoko te mobali apesi ofale ata basi ebele baoluka mabala basi ebele baoluka mabala nzambe asali yo ngolu apesi oyo ayo molongani mais pesa ye mpe valeur pesa ye respect protege ye mpo soki ozobatela ye te na nsima nde ozokesa buzoba mais ere ye oyebisa ngai na ye omoi teke ozofrene makambo ebele okanga misala na ye ofrene bakopo mosala osala esimba te nzo wana cause nango eza yo propre na kanda na bino malheureusement asilika te mena na kanda bamama bochange vraiment soki mobali yo nde moto obongisa mobali na yo defo mobali na yo nde moto orange yango defo na yo mpe mobali nde moto orange yango eza te soki mobali na mwa defo moko ye mwa lokomiso esu te okomi otengama na bana misala somo esuka no ndenge ekomaki esuka mama wana ekomaki donc aperdaki libala na ye ya bien aperda libala na volonté na ye moko so ere aperdaki libala wana na bona ndimi te ke epa na bango akondima donc epa na bango akoselaki nde mobali mais eza vraiment réalité solo na obeta eza te ke ote eza vraiment réalité libala emiti opanzana donc moi c'est aperdre libala mpona sentiment buzoba sentiment donc vraiment bino ya buzoba makasi eloko moko andaki kosala o te mwa mosala wakomisanga mais suka nango aperdre nyonso donc akitisi na valeur na famille akitisi na valeur na avenir na lopoir donc esika oso ozalaki valeur ekitaki mwa mokolo mwa mosala mpe ya mwana mokili aosiba mona esika esukeli yo basa mabala vraiment bochange pesaka mobali no valeur pesaka mobali no respect yeba ndenge akogere mabe nyonso ezokomela andaka libala erokende na komi ondimaki me epona ya elepela siko ndenge nini okomi koboya lisusu fo supporte mabe nyonso oyo okomela yo
mabe no solution eza donc ezanga kati likambo nyonso ezalaka na solution nango mama na nga nalinga bino mingi vraiment dosala bino matro naza wana mpona korange bamabala na bino et puis mama domestique yana ozolukaka mpe so sentiment bozoba ozoluki pa domestique e tala akosi beaucoup na ndenge nde yango wana okakuta sentiment te me pasi mpo azokakando nde wati bokoma na kopenda olibaki sibabayanga yango sentiment okutoluka oyokana yango te wana okakutika mapasi mpo azosiba ndenge mabe mpo oza na niveau na ye te oza na mokolo wana mwasa patron aolingasi bokana ndenge yango mama vraiment yeba eloko osala na vie afo sala likambo fo raisonner motu ifo esala ese likambo naosala eza bien lobi na nga ememanga wapi lobi na memaki oyo libala ekufaki ozongai chez les parents na age na yo eza vraiment mabe mama bochanze vraiment mama chanze soki bosalaka bongo chanze soki bobimaka na chauffeur na yo kosika ketikasa bachamo boye oki na chambre na chauffeur na yo chanze un jour ekoyebana valeur na yo pesa mwana mobali oyo anoraki oyo apesaki yo valeur latiki olope te kokitisa valeur te po ere ozobima na mwana mosala ou chauffeur ou cuisinier na bino donc opesa mbai yo valeur te omwana lokuta secret mai nao secret te mobali akenda kotonga yo ota otonga mpe oyo wana kula bamemi omona ayo jour moso oleki na nzela baolakisa mosape ozoyeba te bazotongela o nzokani bozoba oyo osala bochanse vraiment na linga bino ya trop